Juste sur la lisusu ensemble kaka nde tosololaka na bino papa mama Simba na Bokebi. Toye tolobela likambo bandeko basi mibale oyo bazwaki accident na niveau à Kinshasa. Bandeko basi oyo mibale bakufi par rapport ya ndenge tomonaki ba image ebimaki na sima ya liwa na bango mutuka babandai kotambola nango ezalaki na cercueil ya rouge na bikeko ya rouge na bitende ya rouge to pe drap ya rouge. Je ne sais pas ndeni toki ko bengelango mais bomona ki pe tokolakisa bino lisusu awa po bomona. Toti kozwa ba image na bango nazo lakisa yo bandeko basi ndenge nini babandaki ko vivre. Tolanda nanu image e bongo na pesa yo ba détail na sima tolandi. Voilà, donc wana ezali ba fille ya Lix, ba tantine ya Lix, kaka ndenge ozomona wana ba tantine ya Lix. Elo ninga na kolinga papa mama Simba na Bokebi. Omoni na vie nazo tshela ba video eze belé zala patient, nazo lakisa ba video nyonso eza na kati awa. Na vie ya kozalaka na vie précédée. Omoni ces derniers temps bato bazo sala ba video na bango ya ba loisir ou encore ba délire na bango. Bache na ba Facebook, bache na ba WhatsApp, partout ndenge tuyebeli yaya. Ko sutu kakate, ko envia kate. Ko lukato sambela nzambe loba nzambe ndenge nini ya sambela kate ozo pesa ye bozui. Menga nazo sambela mingi, ba jeûne et prière tangu nyonso nzambe pona nini ozo pesa ngate. Yaya, nzambe apesi yete. Ya milukeli na ndenge na ye na nzela oya sengela kia kotela. Po azala oya za. Yango nga na yebisaka ondeko yo pe zala oyo yo za. Kuanvia kate ko sutuka kate yaya. Ba vie pressée, ba vie ya Lix. Eza mabete yaya. Biso tuto lukara Lix. Ata no kwa bana ndenge na oloba. Nga pe na lukara Lix. Menaçance légale na ndenge moko ya malamu o nzamba kopambulela nga. Oui. Wana pe eza vie na bango on n'en disconvient pas. Mutu na muta na vie na ye. Mais biso conseil to pesi kaka yaya kuanvia kate. Yozo mona kaka mutu bazo chelo ba video na Facebook ozo sutuka ozo kamwa oyebi kota zwela kango oyebi abimaka na nani voilà tozande awa sikoyi nzoka ba mususu bakeko bimana bandoki bakebima na bato akisi bakebima na banganga sans de savoir yaya oteka molimo na yo tolanda deuxième vidéo omona Videlix o baninga bazalaki nango Videlix o nyonso ba osala ba tapage bako poster na ba Facebook bako lakisa yo okotala après yo osutuki obangi opanique nzambe ngapenda nazo sambela mikolo nyonso ba jeûne prière via malonge ezate pona nini osutuki video muninga poster na Facebook osutuki video muninga tshena statut ya WhatsApp oyebi kota zozo mbongo poisson ba kecho ya lati oyebi kota zozo mbongo poisson ba linette oyebi kota zozo mbongo poacha kabelo oyebi kota zozo mbongo poacha ba rouge à lèvres oyebi kota zozo mbongo po plantaka tous les jours yaya zala oyo yo zali nayebi sarabino mikolo nyonso zala oyo za ko envia kate ko sutuka kate tala liwa bandeko ndenge ezokendo suka tolanda deuxième vidéo otala ndeni baninga ba vivre na Lix yaya ko sutuka kate nayebi si yo vraiment ndeko ko sutuka kate ko sutuka na yo ekomema yo na liwa tolanda. Moninga malamu na tango mbongo balonga linga mosala okomi osekanga ozalaki mobali malamu na chômage elobi mosala ozi mwasi mosusu alobi nanga Voilà. Yo tango moni boy ozo sutuka ozo banga wana yo ozo banga yaya ozo sutuka ya zo tambola na voiture bien fille de Lix ba fille ya Lix oui yaya na lobi eza bien to boya ngote biso tout olingara Lix mais zala oyo yo zali tala baninga ambiance bazo tambola na voiture kitoko oui eza mabete ngana bi eza mabete yeba kande wapi yo zo kende yeba kanani oyo zo fréquenter yeba mobali nini yo zo landa Yozolanda mobali ka pona mbongo.
ozolanda mobali ka pona voiture. Est-ce que oyebi kote mbongo wane utaka? Oyebi kote nini abimisaka mbongo po asomba ba voiture azanango? Azala oyo azawana oyo ozolanda. Yaya ko enviaka te. Muninga na omwasi akobangisa yo na bakabelo ba plante belé ba bloke belé ba lix ba catch bilamba. Yaya zala oyo zali. Batu balenye pona kozwa mbongo. Batu bake banda kwanganga pona kozwa mbongo. Batu basokolisi nzoto na bango po mibali balinga bango. Yaya zala ndenge yo za nzambe akopesu ya yo na kimia na pete. Oya nzambe umelaka me izalaka bien. Tala bande ndenge babanda ko sepela tolanda. Voilà. Ba fille ya Lix, ba fille ya propre, ba fille ya mbongo ya ba restaurant ya Lix. Voilà. Eza mabete, tolobi toujours eza bien. Yo tango moni ba vidéo na ba Facebook na ba WhatsApp, yo mutema na yo ezo swa. Yo mutema no ezo saigner, nzambe pona nini ngate. Oyebi kota zimbongo po akende sika yo ozomona na ba vidéo. Oyebi kota zwa kambongo po azala ndenge yo ozomona. Oyebi nanya memaka ye na ba restaurant po akende lia Lix. Bon, kolia pe frite to kolia misunieza Lix te hein. To ke na oka na cadre ya conseil to benga ngobongo. Po na yebi ke bandeko o bana bango na poto même na Kinshasa, bato baliaka na bango boye na bandaku na bango eza biloko akala. Mais to ke na ngo na marque wana po to benga ngo toujours na kombo wana. To lobela ngo ndengo wana. Ye ko sutu kakate. Oyebi nanya memaka na ba restaurant te. Yo mona aka ache vidéo na Facebook. Yo mona aka ache ba posting na ye alatibo yaya. Keba le monde est méchant. 666. To qu'est-ce qu'on a suka? Okendo tala kote nini histoire esukelaki. O regretter. Bandeko basi bakei. Na minute o bango nyonso mibale baza ya kokufa. Naza na video na bango mibale ndenge bazo matabi bembe na bango na pick-up ya ba policier. Bazo matabi bembe na bango mibale na pick-up na camion oya ba policier. Mais moyena tchabi bembe batu awa ezate par leur dignité respect des morts. Toki ko tchabi bembe na bango te, yango to obeta kaka lisolo, yango to opesa conseil na biso batu to tikali yaya. Liwe nzela biso nyonso, mais kufa na ndenge nzambe alingelaki, kufa na ndenge ya bomoto kozala bien. Soko kufi na ba marque ba sacrifice, ba sacrifier yo po mutu moko boya zwa mbongo asayela makila na yo nde mabe. Biso tutoko kufa to ebiango, mais kufa na ndenge ya bien. Ko kufa te na lobi ba sacrifier yo po mutu moko boya zwa mbongo na sima makila na yo nde mabe. Nde mabe yaya. Bibembe na bango mibale na nango na telefone ndenge bazomatsa bango mbale ya kokufa na kati ya mutuka ya ba policier ya kokufa na lobi. Mais na kokai ko tchate respect aux morts, tu vois? Respect na ba mort, respect na bandeko na biso abasi malgré liwe ezui bango, mais totosi au moins bibembe na bango troki ko laksa bibembe na bango awate et ce n'est pas permis na YouTube to tcha bibembe na bango. Voilà pourquoi na tchete yango na ena ya ko confirmer histoire, na ya ko confirmer événement. Tala siko côté bakendaki ko sukela après ba Lix o nyonso zomona. Soki totali ba Lix nyonso ba uti ko sala, zela otala côté nini yango ekendaki ko sukela. Awa bazalaki ko sepela landa omona ndenge bazo sepela. Voilà. Kolia ya bien, kudi ya mbote, kuvuata ya mbote, nyonso ya bien, wana yozo sutuka. Wana yozo banga bango, ouais, il faut banga po bo. Yo ebigaga biso tuzana ba panique ya buzoba. So moni mutale musuni obangi, so moni mutale frite obangi, nzoka eza nango rien, eza nango ba vie moko normal. Yango na biso yaya ko situka kate kota zwa kango yo yebite o. Zala o yo zali, lata o yo zanango, même Bible lobi contente-toi de ce que tu as. Ko situka kate ko envia kate, ko zala muta ko envier te, ko zala muta ba panique te. Oyoki, ko zala muta ba panique te yaya tala kote histoire ekendai ko sukela tolanda.
Non, mais t'as bien, non? Maman, Tolobi Boye, Soma parfum, Nazaria Sikoye. Voilà. Nakolinga tocha pose awa. Zelana bouger muke ba écriture mon en un peu bien. Voilà, pause. Yaya tanga na papier wana makamnini bakomi. Na ebite biloko nyonso bazo laksana eza biloko ebimi na kati ya voiture wana après l'accident. Accident salamaki soirée nango et le lendemain matin nde baye ko bimisa ba biloko wana nyonso libanda ndengo zomona baye ko bimisa nyonso ba tie likola voiture. Tanga likola papier wana bakomi nini 666. Bakomi wana soki nazomona bien yo po okiko tanga soki nga nazomona bien te yo okiko bongisa. Bakomi 666 likolo, bakomi 666 na gauche na droite, mama na katikati. Ozomona bakomi mama, bakomi biso milimo Tolobi Boye. Somba na ebite koton bakomi somba parti na Zara Sikoyo. Ba na ebite po na se wana ezomona na te tanto yo komona bilo ni bakomi na monika na likolo ba 666 likolo de gauche à droite 666 S barré ezakuna na katikati bakomi mama. Bakomi biso milimo omona. Biso milimo 666 lisusu bakomi Tolobi Boye. Somba soki parfum il faut ezala. Eza parfum parce que na okai batu na kati ya video ba olo babongo somba parfum na ebite eza lo mo ya bongo somba parfum soki biloko nini tout ça koto na ba écriture emona na bien te et poli na mai, c'est-à-dire en gros yaya biloko akindoki la magie mbongo ya kiss mobali azalaki na bango aza mobali ya mbongo ya kiss wana eza biloko na bango ya ba magie ndenge bakomaki na bifunda oyo babimisi wana bakomi mama biso milimo Tolobi somba soki parfait soki biloko ni bakomi wana je ne sais pas trop mais au moins yo pozo tanga na ndako yaya keba yango tozolo bakoanvia kate mutozo landa tozo tuna mikolo nyonso okenda akolanda mibali okenda akoluka mibali to boyite mais est-ce que oyeba ka vini na zalaka nango vie spirituelle na ye oyebi yango azanani yo zolanda mbongo zotamboa na ba voiture esengo bozo dondwa mais tala côté histoire eke kosukela c'est la mort tolanda vidéo Tolobi Boye somba parfum Nazaria Sikoyo. Voilà côté Lix et Memi Bango wana fin histoire bandeko bazalaki lokola biso lokola ngana yo bazalaki pe kosepela na bango tala ndenge histoire ebandaki esengo ya bien bafi ya Lix kaka ndenge ozomona yango na lobi kosutuka te po kote azwaka yo yebite mutu apesaka ye yo koyebi ye te donc tokebaka yaya na bisala-sala kote azwaka oyebi te mutu pe apesaka ye oyebi ye te yaya kosutuka te zala oyo ozali muke oyo za nango Bible lobi contacte-toi de ce que tu as kosutuka te kota bimisaka ngo oyebite nanya mimaka ye kuna oyebite yaya nyose zongenga na misu eza paoni te voilà bandeko basi bango wana bazalaki pe lokola ngana yo menasuka histoire na bango esukeli mabe ozolanda olandaka te koanviaka te yaya
nzambe ndaye bakalobi ya moto. Donc voilà oyo ngai toloba yango wana. Le plus important na ningaki na informer bino na moi bref ke bandeko wana bakufi libembe na bango na moni nde baomatisa na camion moyen na tiango awa eza te mpona respect na bango malgré problème ekweli bango mais respect au mort baza bandeko na biso baeto tikali tozwa kaka mayele yaya kote oyo zali zala kaka wana muke oyo zwaka pesa nzambe merci tika koyebisa nzambe ke nzambe banda na banda kosambela nazwaka te bango kutu bayebi nzambe te tala ndenge bazozwa tala ndenge baza na mbongo tala vi na bango ndenge eza yaya nzambe nde apreservaka vi na yo nzambe ayebi pourquoi moment na yo ezali tango na yo eza oyo aza na mato ya koyoka sali nini oyoki merci beaucoup partagez votre émission aimez commenter kosala bien ezalaki ya bino humble serviteur l'homme de bonne foi zala branché ba émission eza koya ciao.